Merci Nabino bandeko balandi ya journal Mulolo oyo epesaka bino basango ya kitoko na ville ya Kisangani boye bolamu na bino nyonso journal na bino esi ebandi. Tofongola Mulolo lelo na mosala oyo epesaka nkita kasi ba oyo toyebi ke bakumbaka ba charrette kuna na zando ya monene ya ville ya Kisangani bango pe basepeka na mosala bango po yango nde ezali kosunga bango mpona kolia. Totala reportage oyo. Musala ya zoba ezalaka te kasi batu bazoba nde bazalaka. Tala awa na marché central ya Kisangani bandeko ba charretier oyo basungaka ba commerçant na ba commerçante na komemelaka bango biloko tango zando e panzanaka na misala oyo basalaka pe ba difficulté ebele ezalaka epai ya bakolo biloko. Tango na memelaka mazando si masoki na memeli bango na pokwa ou bien par semaine bapesi ngambongo nde esungi ngai. Eloko moko na monaka ya mabe eza bato ndosala bango mosala baza na comprehension ya mabe ona balobelaka biso tango tobimisaka biloko na bango mosusu akoya bimisanga biloko na ngai liboso ozwikaka consigne na ye liboso obimisi ya aza te yo mpe oza te nsima moyibi aye ayibi nsima ayi kozwa bapolisier bakangi yo batindi yo na prison. Biso ndenge tosala awa bana zando baosoba biso makasi ta mosusu biso ayoka na depo memeli otiki na mesa akanga biloko na ye azunzika akei me moto obimisaki biloko wana mpo ozwango eloko moke ndenge bana kosondika koya poko afufu biloko aresa eza te mbongo wana asufiyaka mosaka azunzika akei. Balakisa ndenge malamu ya musala na bango bazali bien organisé na ba structure et structure moko oyo ezali ko sunga bango pe ezali ko kamba bango pe basololaki na journal Mulolo. Bana usenga loko moko na oloba premièrement naza le président ya bandeko na ba charretier même temps naza pe gérant ya dépôt numéro 6. Alors loko vraiment avantage ya ba charretier zozala tango baza ko mabiloko wana baza ko zwa pe malo na bango ko mabititi. Alors les avantages ta bangazo zala ke no ba mama ba meseni souvent ko kanga ba biloko batiki basundoli bakena bango na bandako. Okomona est responsable vraiment ça qui bomba tombola na ye ya bomba tombola zo comme ça à 20h. 20h sko butu charretier za pena mutu moko te. Azana ba to ebele tato 20 tato 30 ndenge baza ko sala comme habitude. Sko ba mama eloko ba zo sala ko na désavantage na bango, désavantage na bango mais zo sala ba bango ko ebele bakangemi. Tina tozolo baba musu bazaka cha boloko. Kono mona ke note mama sundoli biloko akia landi tato musala wapi akena ndako. Mais asundoli siko saki kacha wenze ba mibi bazala tuzo sala na butu na ba mibi na biso na ba soda na banani kristo tuza kwa tulaka changonda kacha sala toyeba ke musala nyonso ezalaka na salaire nango e sengi malamu ete soki ozali kosala musala ozala pe na elike ke okuzwa eloko ya malamu soki pe ozali kopesa respect na valeur na musala ena Mulolo akumisi. Totikala kaka na marché central la ville ya Kisangani epai wapi les stratèges oyo Mulolo ebengaka Jean de Dieu Wawina ye auti kozala breveté na équipe moko ya société civile oyo babengi ba jeune leader epai wapi ba reconnaître ba mérite na ye na misala oyo ye azali kosala kuna na marché central na yango bayaki lelo na cérémonie monene ya kopesa ye brevet de mérite oyo tona na susu reportage oyo. Koyeba mosala ezalaka na bakolo na yango tala ba jeune leader ya société civile force vive ya province ya Chopo ba reconnaître mosala malamu oyo le stratège Jean de Dieu Wawina gérant ya marché central ya ville ya Kisangani azo sala na tina wana nde ba kendaki ko remettre ye brevet de mérite pona ko encourager ye na mosala oyo azali kosala na marché central lokola initiative ya kotonga nouveau galerie Jean-Louis Alasso le stratège mutu ya batu apesi kaka merci na papa Okapi maire de la ville Jean-Louis Alasso na confiance oyo apesi na ye civil ya province de la Chopo oyo à travers
misala ezali kosalema basepelaki koorganize cérémonie oyo na mokolo mwa lelo tolobaki na lopoto ete tozongiseli nzambe yo yayebaka tango oyo biso tozali na yango mais mpo na ngai diplôme de mérite oyo bandeko ya société civile force vive ya province de la Chopo bapesi na ngai napesi yango epai ya mondele mboka ye Javi Alaso po ete à travers ye apesaki confiance epai na biso voilà ba réalisation tozali kosala yango à travers sens d'écoute oyo azali na yango vraiment nazomiseli bino lisusu matondi. Après remise ya brevet oyo Jean de Dieu Wawina asalaki tour kuna na équipe mobimba ya ba jeune leader oyo pona komona ndenge nini galerie ekomi po kala te ekozala inauguration ba jeune oyo après komona galerie basepeli makasi po ya boye nanu bamona te awa na ville ya Kisangani ndenge galerie ekomi elengi o wapi même kotambola kitoko esengeli tolingana pe tondimana tango toza nanu vivant oyo baninga bazosala tondima yango histoire eza tetu me mokolo moko bana na biso bakomona oyo totiki mulolo témoin. tozongela makambo ya nzela oyo tolobaka mikolo nyonso nzela ya kanketele bandeko balandi esi ebebi na ndenge ya kosakana te population bazali kobelela toyokaki sango ke entreprise moko ifale banda kosala misala kote kuna ti sikoyo nanu ebandi te population ezomituna ekosalema to te olanda mulolo. Awa tozali na nzela ya kanketele nzela oyo ememaka biso rapidement na aéroport ya Bangoka na molai na yango ya 5 km à peu près kuna na commune ya Kabondo esali deja bambula ebele nzela oyo ebeba kala ekoma mabulu na ndenge ya kosakana te même zamba ya bamboloko na banguma ebota na yango na kati ya nzela mituka kutu etika koleka nzela oyo po moyen ezali te population babeleli selo biso bana quartier tokyo bakonzi batelaka biso ndenge nzela ebebi toza mposa lisungi na bango biso awa mai ezokotela biso ti kuna na kati kuna soki bana basali bote awa nyonso mituka ezokangana nde eza kokweya awa nde mosala tozolinga nanu bango bakonzi batalela biso nzela oyo moye te soki tozosala bote bangungi awa moye te malade mpe awa nyonso mai nyonso tala poubele baza koboka kuna tia nzela ebebi moye ezali te kanevu biso nde tozosala moye eza te nzela ya mai koleka ezali te tolembi na nzela oyo tika bakonzi na biso ya mboka bazomona to bazomona te eta ya impraticabilité ya nzela oyo esali ke bato ya mitema mabe bakoma kobimela population na butu a partir ya ba 19h déjà po babotolaka bango mbongo na batelefone misusu kutu koviole ba jeune fille nzela oyo ekoma na insécurité na butu awa na ndenge ya kosakana te bavoisin mpe batémoin babeleli ebengeli biso bakuluna ebengeli biso bamakambo ta mosu moto akoloba alekata na 19h na moto na ye bamemi ye moto nsima babeti ye masasi soki mbula enoki polisi basala nde patrouille bakomosala nde patrouille ya poche ya bato oleo batala oyo aza na carte te bakosenga carte me bazosenga nde mbongo nyonso eza na carte no bazocamoufle bato kobotola bato bamoto na bango ke basala nde mosala na bango gouvernement tindaki bango suka ya koleka ezaka 18h30 suka ya koleka nzela ezaka 18h30 soki 19h dépassé kaka 19h30 20h camouflage ebandi oyo bazokengela chololo eske kuna bazangi nini bango initiative na bango bango batindaki na bango sur terrain bacontrôler rien que soki basengi carte bamonisi carte mais bango carte ezoso nécessaire te mpona bango
esengeli na bakonzi batala nanu ka ya nzela oyo soki ekomi réhabilité population ya Kabondo kote kuna bakosepela pe baservice ya sécurité esengeli kotala problème oyo malamu po population bazolela. Kaka totikali makambo ya nzela toyeba ke RN4 oyo tobengaka route nationale numéro 4 oyo ekasangisi province ya Chopo na Ituri ebebi na ndenge kosakana te wana mulolo ekitaki na terrain ensemble na notable ya province ya Chopo oyo tobengi Gimundele yango wana botala ndenge nzela wana ezopesa pasi. National numéro 4 oyo esangisi province ya Chopo na ya Ituri ebebi makasi na ndenge ya kosakana te mituka ezomona pasi pona koleka voire même ezosala plus d'une semaine pona kolongwa Ituri kokoma Kisangani nzela oyo ezosenga gouvernement central atala makambo na yango malamu po bataxe ezofutama na foner mikolo nyonso notable ya Chopo Gimondele oyo asalaki tour na nzela wana asololi. Parce qu'il faut dire clairement que l'état nzela la route nationale numéro 4 ezaki tokote nzela za mabe donc otozo constater lelo badare ya première nécessité uta bakoto wana ezokoma c'est parce que nzela ezate. Il en est de même côté à évidemment kuna pe baza assister na bato ya Alpha Mine pe bazo sunga. Il en est de même na Mupanzi à côté à Chopo. Si vous prenez les tronçons qui entre 208 à 130 km, si je ne me trompe pas, moi, tronçon à peu près 78 km, vous allez vous retrouver avec plus de 10 bourbiers. Vous allez vous retrouver vous allez des jours, vous allez vous donc, l'État est qui côté. Heureusement, le gouvernement provincial, solo la qui na Alpha Mine, maintenance en entendant causer la intervention du gouvernement central, gouvernement provincial ya oyo et kambami na l'homme de paix Louis-Marie Wale Lufungula et négocier na entreprise Alpha Mine pour que ba mekana nous ko dégager ba mabulu nyonso oya minene pour que mituka ezongela koleka. Ngala kindegi mission na cadre ya environnement. Nzela wana compte tenu à état na yango entreprise Alpha Mine en collaboration avec le gouvernement provincial azwaki option ya komeka kosunga gouvernement pona ko entretenir nzela wana progressivement. Nzela oyo nde ezali poumon économique ya province ya Chopo soki katani ekozala pasi pona population ya solo. Population ya ville ya Kisangani baza komituna ba député mingi ba se déplacer pour ba kende Kinshasa ba kei ko sala nini na période oyo ya vacances parlementaires esengelaki na bango ba kitande na ba base na bango base échanger et comme Kinshasa tonini kasi notable Guy Mondele a PC anao tolanda reportage oyo. Je doute fort que va député va Kinshasa pour le départ à gouverneur. Peut-être que va insinuer yango parce que bango avant que Kinshasa balobaki na mutute que va koluka départ à gouverneur. Ba député baza na vacances. Na période de vacances, ba député baza eza période oyo baza na contact na base na bango tout comme peut aussi ba kokipe ko kende baza ba politiciens. Ba kokipe ko ça va déplacement na Kinshasa ou en dehors de mboka pour ba contact politique. Que nous devons cesser de spéculer autour de ça. Que baki ko confirmer plainte ou quoi. La plainte c'est un droit. Parce que ba député baza libre. Il y a ko formuler, il y a ko ça fait partie. Il y a un instrument juridique au bazar na mise en accusation du gouverneur de province. Basala ki yango. Bon, est-ce que baki ko confirmer yango ba monyo sauter. Muto ko confirmer azaka mutu moko ezaka président ya assemblée provinciale. Peut-être comme les accusations nécessitent aussi des preuves. Peut-être ceux qui parmi bango, bamsou bazan un témoignage ou bamsou. Là, ça dépendra du procureur qui va pouvoir instruire les dossiers. D'accord, qui kobenga mutuna mutupoa ya à nini à salamadi enfin pas tout le monde abenga moko ba oyo ako estimer que ils peuvent apporter quelque chose comme témoignage à qui kobenga bango mais il y a pas tout le monde, je ne pense pas.
Bon, je crois que nous avons informé, nous avons pris l'initiative pour rapprocher ma point de vue. Il y a Bango, gouvernement provincial, l'Assemblée provinciale. Et à ce jour, on n'a pas encore atteint notre objectif, mais nous continuons le travail. Mais ce qui est plus important est que Batuazo Bomanapamba, parce que dans tous les cas, la province a un gouverneur qui est là aujourd'hui. Demain, elle aura un autre gouverneur. Donc ça ne sert à rien de forcer les choses. Je crois que le gouverneur actuel fait l'objet de beaucoup de critiques, tout ça. Et nous comprenons, c'est la liberté d'expression. Tous comprendre pas c'est la liberté, il y a d'expression. Il n'est pas sain, il n'est pas parfait. Hein? Je suis convaincu qu'il doit avoir aussi mis en contribution la critique pour améliorer la gestion et puis la relation avec bandeko, parce qu'en fait, en réalité, nous sommes en famille. Donc, il y a un problème, mais il faut quand même à un certain moment total. Ndenge meka kozonga sima na kolobaki tozonga kana niveau ya libota to solola c'est qui to soki samolo la biso lelo na information o etali FC Dynamique et pai wapi après confinement bazongeli déjà ba entraînement na bango kasi bazali komi bongisa makasi pona kobeta tour oyo lina foot bande ko balandi total reportage oyo. Équipe ya bleu et blanc boyome ba bengi FC Dynamique ba siliko bandela ba entraînement na bango après reprise ya ba activité sportive na République démocratique du Congo sima ya confinement. Équipe oyo ezali kosala ba préparatif ya kobeta linafoot na deuxième division. Entraîneur Rove a zangaki ko lobate na micro ya journal Mulolo. NRT ako loba mingi lokola baninga balobaka po ete tobetaki édition passée na édition wana objectif na biso ezalaki maintenance et na makambo ndenge tokutanaki nango sur terrain par rapport na baéquipe tobetaki na bango namonaki ke baéquipe wana mpe ezalaki mpenza bafoudre de guerre te. C'est pourquoi cette saison, l'équipe Union surtout Bundaka pour tous les alliés pour en équipage. Donc, tu vas dire l'entraînement deuxième jour, les autres ne malais malembe. Mais quand tu totaliser nombre suffisant à l'entraînement, le public il faut s'attendre qu'à les alliés ballons, tous les Bunda pour être les ala Ekokisama. Koluka titre le la équipe Union. Boyeba ke discipline nde esengeli kozala na kati ya équipe. Ba joueur bazali na obligation ya ko s'entraîner pour na ko milengela et surtout pour na discipline et ko ba makasi s'occuper yo joueur ozali na discipline te ozali pamba kasi po na équipe oyo dynamique oyo basi bandi entraînement balobi ete soki ozali pe joueur oyo ya FC Dynamique te kokoma na yo na terrain te soki obengami te. Mulolo andimi na makambo oyo etali sport nde journal Mulolo lelo esuki wana bobenga biso na ba numero oyo ezali na basia ba télévision na bino pour que Mulolo epesa bino basango esika nyonso bozali. Journal Mulolo ezali kola na mabongo na RTNC na Canal Loya na RFM TV. Bandeko biso Mulolo toza wana kaka pona bino soki bino te Mulolo ezali na tina te po bozali nde Mulolo pe ezali tokutani mbala sima tuloyo na zindi na ngai